Bandeko Bolanda Audio Karine Mokonzi a expliqué eloko nini oyo ya yendeko Joel Show akangela ikanda. Oyo alingi koyoka yango kitoko na munoko ya Karine Mokonzi sans audio na image avandi na fauteuil pa ya majaki tala yango na chez Mokonzi officiel koma landa video tina katikati okoyoka yango kitoko. Alors ngai sikoyo na tia audio simatoniata mwa masolo. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote ba toyo, balingaka rando na ba oyo, balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabungu. Accompli au monde. Il faut que la pétition du côté de la mobilité soit
Bandeko na kanisa bomoni makambu ndenge zala. Tangu ndeko na biso Jael azo silikela kari njoke zela ki kaka pona oyo. Melokola si babongisa reconciliation e salama to zana tina. Bo, na zana tina ya koloba mingi te. Meloko na lingina klersir. Jeli show asale mission aloba banda bato équipe nationale bakende poto mutali boso atindela $100 donc témoignage ya Karim Mokonji et coïncider na maloba ya Jeli show alors bandeko tango Jeli asala ki émission wana émission ngo na kanisa mususu pe ezana site nanga soki na longola te Jeli show azofutela ndako wana bavandi na Vivette Mayemba na janvier na le ketchou azopia témoignage ya $100 batinde la kie na Karine Mokonji wana bandeko Karine Mokonji nanu akokisi ata 3 mois na parité matinde la kie deja $100 ye mutalobaki bongo. Alors, botala malamu, Karine Mokonji atindeleke $100. Nazolo bela mbongo te, me nazolo bela tina asenga kisusu mbongo, asenga kipona kol ezako fungwa mai. Wanandeli kambu. Akumbi mokumba. Akamati asengi mbongo ya kol, to asengi mbongo, muninga na atindeliye po azana problem. Alors, avant de bongote, bakamata ni na le ketchou lokola bachanze, bakendelia mwandambu ya likolo. Bakomi kuna, jamba lala kate, ayebisa ki bango bovwana na ndaku, me bango lokola satana lalaka, bakena satana kumela masanga na bandal. Alors, satana pa lali na ye, ko lala lali, ba anji moko ba bima ya butu
Toyebi bisika ba wuta te, me ba ina kombwa wera. Ba tuta bango makofi, le ketchu, nenga le laki, ngana yebi yango te. Me Karine azo spregi yango ki etoko, nenge le ketchu le laki. Elelo, elelo. Jeli show, le laki te, makomi ver ne longi. Boka nita jeli show. Akomi ver, tango azonga kina ndaku, alali, ego koma ble. Alors, ndenge nini kol efunga masusu te mbala mi bale. Wana Karine mokonzi mutalobi yango te. Jeli show ye moko alobango na ba video oyeza pa na ye na Jeli show TV. Alobi na kat ya Congo. Afungwami ba kol ba zemi ekweye na kanisa mbala misato. Mbala liboso na kanisa ezalaki emotion. Karine mokonzi voyage. Atiki bango kaka ndenge wana akanaki akota poto te akoti poto. Ba sentir babungi mama. Babungi leader. Tokosuka wapi emotion efungula ekole. Yango azwaki koda liboso. Me ya mi bale na ya mi satu. Ezali Karine te. Me azwaki toujours. Alors, j'ai li chondeko. O eza kritiki te, eza makambwa serye. Ekolo oya yo, ekolo oyo kumisaka. Oza fier, oza ekolo wana. Ne kolo wana, memi tangu nanu mbongwe bimite. Pona kobala mwasi ne kolo wana, eza laka toujours talu. Eza la bongo na kala, vinyos. Loba lelo kaka, po bampia ker, bakomye belene kolo. Yango priye kita. Mena na yeba kite ezala katalu. Soki po boti e kiti pri mezaka katalu. Soko yiko pesa bukanda na masanga feti. Avo sala mariage foya lisusu kosala kidimbu. Kidimbu eleki susu feti na munene. Kidimbu ezalaka munene feti. Bache ba tourne disk. Batye bateri, batye ba lance voix, batye ba haut-parleur. Alors, jour à mariage, wana sus fête. Mais yo moi se woutane kolo wana. Ye kola ulamba kwanga olingite. Kaka olingi mbongo. Tala si koyo. Ozwa ki zemi. Kole salimo bulu. Nde kona yona poto. Akamati atindeli yo. Moko ya yo san poyo zana makambu. O sala senyant o futakuna o somba soki bakis. Senyant o tchekala nango olia. Le ketchu lokola zagina mokumbate. Ba pesye pe senyant na ye. Po sa ya nini ya masanga. O zana mokumba o kotikate. Bo lingi pe komela nanda kote ate ya muke po oboma. Posa masanga wana, o fi bata ver. Meno, o kei na bandal. O komikuna, o kutana na makambo ye sengerite. Jayel, mama, antuka, o salingayi, papa robo, mawa. Pas o salingayi te. Posa bota, mwana sa bota misiko, sa kola. Makambo seleka. Soke zalaki na tangu wana, na ningaki na yoka pas. Mais le cola, c'est le cas, nous sommes kende kitoko. En tout cas, au salinga kaka, mawa, na ba comporte mawana. Nga papa robo, na suki sinanga yawa. Kiadi ki ben. Ciao. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa ngou vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolaise TV, vraiment. Je suis la chaîne de Toko, qui a posé la société qui a été en train de se faire. Donc, je suis en train de se faire.
bu ya boss na biso JPK ama eh nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali eh JPK ama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na koza ni saote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JPK ama boss de boss. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la pesa on vraiment mpandi. Bonjour à mon boss JPK ama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JPK ama. Bonjour, je suis à la Comba, Congolais TV, vraiment. Je suis à la chaîne de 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 la chaîne. Eh, JPK ama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss JPK ama, wana na koza ni saote. Donc na ko le katé sana, na pesa mo boss JPK ama, boss de boss.